bonsoir na bino nyonso tout balandi ya Herbo Santé toujours kaka na cadre ya émission na biso tolobelaka nyonso tokotaka tina ti bino moko boyebi nde boseretrouvaka na baquestion na biso topozaka mama Laurence Louis na ndenge ka ndenge ezalaka bino mo boyebi kwa lelo nde toza awa tokolobela de tout sauf rien. J'espère bel et bien que papa déjà bokangi bana na bachambre donc bobombi baclé tolingi koyoka te ke o non tomonaki bolobaki boye esepelisaki biso te parce que bana bazalaki donc émission na bino oyo tobaklaka tout donc torekomandaka bino bokanga bana na bachambre bovérifie bien soki baporte ya bachambre na bino eza ferme na yango lelo tokolobela tout sauf rien et surtout tokolobela na produit assassin eza nini produit yango awa naza mpe nga moko te naza mpe na baninga na ngai bacompagnon de lite toujours ka dans le cadre ya komemela bino bainformation toujours ya komettre bino à la une grâce mpe ya mama Laurence Louis avec elle ye nde moto aza kosupervise mpe aza kokadre émission oyo tolobelaka bino nyonso sauf rien donc balobi émission sans tabou je ne suis pas seule sur ce plateau j'espère bien que bomoi ke toza na kati ya mai mais eza mpe kaka plateau parce que toyebi mpe kose divertir un peu na cadre ya émission na biso todinda na mai tosepela donc nzoto ezwa mpe se rafraîchir après avoir kodébattre sur de grandes livres toza mpe na kati ya mai ma j'en souhaiterais de plus qu'on a passé micro moko na moko à se présenter tozalaka le peuple d'abord télévision te toza mpe na bandeko na biso mpe ya chaîne mosusu toyebi mpe koaccompagner mama Laurence Louis raison pour laquelle nous avons passé micro chacun ou chacune de nous à se présenter. Bonjour, ma fidèle téléspectateur. Nous avons un cadre d'émission, l'émission il y a Herbo Santé, nous avons Easy Mampouya, il y a missionnaire télévision MTV. Bonsoir chers téléspectateurs, nous avons un cadre d'émission, l'émission il y a Herbo Pharma Tabou Zéro. Ah, tozolobela nyonso ezali bongo ya bino penza mama Hortense Omoyi tozolobela kaka donc botia matoi restez cimentés bétonnés surtout ne zappez pas. Voilà, je passe aussi le micro à maman Laurence Louis parce que yende moto azofongola masolo azofongola masolo nde tolobaki na ebandeli lelo tokolobela kaka baproduit na ye oyo atie sur le marché mpona komobilize bino population kinoise parce que bosalelaki bisalasala bobakaki botongolaki bomelaki ya komela mais avec maman Laurence Louis a préparé déjà produit moko vraiment oyo eza korendre fidélité esala basi po bazala po ntango bazoleka bosentir que oui wana vraiment à la congolaise et voilà je passe directement le micro à maman Laurence Louis apese la biso makabo. Bonsoir maman Laurence Louis. Bonsoir maman. Monica Trosokoni vraiment Nana Jeko. Vraiment pesi nzoto malili. Pesi nzoto malili. Talaka ne bisona pona. Otokota zamba après te ko sokola pona ko réfléchir. Voilà, à rafraîchir nzoto na etala kaka touti na ba spécialité na biso likolo kula to likolo plutôt kuna. Donc on a besoin de se rafraîchir pour topese la bino makampi na ndenge moko et que les kaka na fraîcheur à makasi. Bon maman Laurence Botomoli déjà me met biso ba produit non ya makasa ozo cartonné na kin vu que ba biso baza ignorant, baza ko se faire compliqué na kobaka, ba kit magique, ba C4, bino mo boye ba produit bino botiaka. Mais maman Laurence Mouyaka ni sel bino pe na produit na yango pe na so pese maloba alobelela biso un peu sur assassin. Maman Laurence Mouyaka, yebisa biso d'abord produit no assassin eza nini parce que tozo mona so cartonné makasi na marché. Kombo ya assassin uti wapi? Euti boy. Tosalela mwa mwasi moko azalaki na sima pla lokola plazo lokola lipapa. Ok. Siko tango mobali abanofinga ye batanga basi batanga yo. Yo za mwasi oza mobali sima na liboso ndenge mobaya. Libaya tolo te sima te mobali kofinga. Nda yaki. Ayebisi ngai na vite banda kopakolaka pomade oyo. Soko sokoli pakola mafuta na yo nyonso opakolaka na elongi ti nzoto okomi kaka na partie intime pakola pomade oyo usage externe mpe après olongoli maboko kotoyo opakoli na mabele silo olati chaque jour 2 semaines oya oyebisa ngai mwa mwasi azwaki produit oyo mwa mwasi 2 semaines ekoki tala fundaise ndenge ebimaki
ayoki d'abord mo akomi kotambola azoyoka ye moko eloko nzoto ezondenda bifunda ebimi alobi sikoyo aye koleka esika bajeune garçon bazalaki ye azoleka ayoki kaka assassin atala boye yo nde assassin ozoboma biso ozotambola na obomi mitema na biso talisa biso kasi pokoboma ngo oyo solo bato oyebi te soko asasango azwaki molutu abomaki polakisa biso asasango toboma na baparti mingi tomona toyeba po tozoka assassin kotalisa biso tolingi toyeba mosaleki kaka na nzela bandi kobela assassin abomi bango na nini merci talisa biso tomona abomi bango na demarche ya kondenda na ndenge nini azondendisa kaka nsima nde ezondenda te soko mibali balobi te mwa mwasi oyo abomi biso na mitema omoni ke tokomi pembeni tokima basi na biso tolanda ye so abomi biso te abomeli mpe mabala ti omoni abomi bashofer azokende ale ole atala liboso atali siko mwana mwasi wana ndenge azondenda abomi ti shofer asali nini asali aksida obomi te obomi mibali nalingi natuna motunana na produit autant tokobana kopakola ekobimisa biso bamai te parce que ya des produits les femmes batobakaka après avoir kobaka ekomisi mwasi mai donc azobima mai na nzoto na kilo mwasi yebisa biso bifete akomense baproduit wana yango mpenza na barépercussion te yebisa biso na toyeba okende romanse donc okoma obimisa mai lokwa arégie des eaux talisa biso nani omoni produit oyo omoni eza pomade kokotisa yango na nisi te kokotisa eloko na kati no te biloko bozobaka na nsima mosusu obaki okotisa ozwa boye na serenge baka mpo masoko ya minene bakosaka bino bakotisa bino maladi na nsima yo mwana mwasi ovandi boye nsima efungwami anisi efungwami kona kobeta mikiza bamipepe ebima pambapamba mpo nini kowela kena avimba nsima bavimbaka nsima mpona kotongola te mpona kobaka baserenge obakilu te obavitamine baka te omoni nzambe akeli mwasi diferent na mobali biso basi nzambe apesi biso nani nsima fozala na nsima soko oyo eza crème pomade en crème so otali yango matete esimba na fongola okozwa application yango ozwi yango kabo osangisi opakoli opona nzoto mbimba te kasi sika oyo olingi ke ya minene po bamosusu balingaka po ya minene alingi mipende ezala minene te mosusu bayebisangaka nalingi kaka masoko ya minene mipende ekonda so opakolaka na mipende na masoko otiki mipende ekonda sikoyo soki opakoli deme opakoli kaka na usage externe esili oyo etika mosimbi mabele mpo mabele na nsima nde elakisaka mwana mwasi yeyo nde atake obali te mobali akotimbela yo aza nini abala yo me sikoyo soki oza marie mobali mpe ayebake naza mwasi ya poi mokaji wadi mpoko omoni mwasi bibi wakabambi bibi wa wakabambi yozwaka sinekrosi omoni baproduit oyo bino bozomona awa ezali baproduit fait sur base de plantes naturelles oyo ezali na conséquence te ntango yo ozali koutilize yango ezali libaku malamu na kozala na mama lokola mama Laurence parce que découverte oyo tozali tala nano esika tozwami toza na kati ya zamba awa na kati ya mai mpo eza richesse na biso tokozwa makasa tokozwa misisa tokozwa poso ya nzete mpona kosalela bino biloko ya boyi oyo ekosunga bino ndenge moto aliaka fufu ndenge moto aliaka nguba asepeli ayoki elengi ya nguba ayoki elengi ya avocat ayoki elengi ya koko nde ndenge mpe na baplante médicinale oyo ezali découvert par mama Laurence kati na Herbo Pharma
bambula ebele plus de 25 ans bandeko expérience eleki molai nde yango ozomona mafuta oyo tozali kaka na mafuta oyo ya basi te bokoyoka makambo lelo sikoyo ya basi tosilisi mpo koloba tolobelaka mibali ya mwana mwasi pakola nsima na yo ata olati liputa ekomona na ndendi ata olati pantalon ata olati kola nyonso kome bamona mwana mwasi ye alors kwa nini visibilité ya nzoto ya mwasi eza kaka mabele na fese yango wana bon. Merci Maman Laurence Mbouyi, merci Maman Laurence Azo kotalisa biso assassin. Babengi yango na kombo ya assassin. Alobi to vimbisa ba parti to vimbisa. Mais koboma mibali ya bato te. Mais to koboma mibali ya bato te. Koboma mibali ya bato na mabala ya bato na mabala ya bato. Koboma na yo. Bomoni te, bomoni na publicité bomoni mwasi wana. Aza mafuta na ya bosiko azalaki na yango te. Azoboma mibali nyonso na nzela. Aboma nde mibali ya bato te. Mobali na yo nde azala na mayele te. Aboma mibali mabala ya bato ekufa te me zala mwasi. Leka baninga. Soki comprendre mama lingi koyebisa na batelespectateur ke mwasi nde tai mwasi azwa tai na ye soki ozwi tai na yo ozosepelisa mobali na yo eza te ke oboma mibali ya baninga mpona compréhension batelespectateur na biso mobali na yo parce mama Laurence aza koexplike journaliste alobi boma mobali na yo tika mibali ya baninga me yo mpe ya kozwa pomade te yo likika oyebisi mobali no namoni ozolandela mwa mwasi na bandanza naki awa ti olandisi ye na miso yo mpe oya kozwa na yo mafuta opakola yo mpe balandisaka yo na miso. Mama Laurence tolingi toyeba mafuta oyo opesi ya kopakola est-ce que ebimisaka bato bambuma na nzoto te mpo bato mosusu babangaka mafuta na nasalelaka oyo eza sans hydroquinone eza boye to mosusu batiango babiloko ya chimique na kati est-ce que soki moto apakoli po avimbisa nsima ekomema nduta te ekomema mapalata na nzoto te ou bien eza kaka emema njuta te nga mona na njuta te toza na ya suki ebotisa parce que ata ovimbisi kaka yango kopakola nono ya suki ya part ya suki tokomi yango kaka longue chevelure eza na nani napesaki yo deja yango eza pesa yango longue chevelure yango parce que soki ata oza na etolo ya kitoko nsima bien kasi suki na oza baba te omobali te mibali nde batia kovo ebongo biso basi suki ezali nini chapeau ya kembo chapeau ya kembo epa mwa mwasi eza suki meme na bible mwana suki milai omoni ata mateta azakangi milai nga mpe biso nyonso nazangi suki me bakisi ya naturel ya yo moko ebotama oya kotia menshi te ya yo moko ebotama pomade yango mais bina mafuta kopakola tobenga yango lait de beauté des anges donc okoma mwasi lokola ange lo awuti lola kitoko wana nde tolulaka malgré age malgré oza mwa moke tuko mokolo ozala beauté alors que ya mibali sikoyo. Oui, Maman Laurence tolandi vraiment na bokebi ndenge outi koyebisa biso na oyo etali bongo pomade po te nsima evimba po osepelisa mobali na yo kasi mobali ya moninga te voilà explike biso tolobeli lisusu oyo ezali bongo pomade ya suki po suki ekoma milai parce que bible mpe ezorekomande biso basi tozala na suki ya milai donc Maman Laurence asali na ye lisusu sikoyo Maman Laurence mpona bandeko na biso ya mibali na biso Maman Laurence obongiseli bango eloko te. Merci. Oh, nalingi yo makasi omoya merveille télévision. Ya bana mibali toza na big long. Big long eza na boîte oyo. Big long. Big long eza po okoma na canal vaginal ya mwasi na okoma. Makomami yo kokoma koloba ngo na monoko te lobango na elombe. Elombe nde koprouve lingenda bamosusu babenga yango ni likita. Tonga nini makoma mama maloba ya monoko balobi les paroles sont folles les écrits koyeba makomi yo komi
ekoyeba makomi yo okomi kaka mwasi okoki kokosa kosa ngai kosi ngai fin de compte makomami okokoma nde kotikala libela tokokelembo okoma ngo na nini na big long emoyebi big long ntango ezokota na canal vaginal sebandi kokoma yo mwasi nde oyebiki bazoyebisa ngai ni mobali oyo natikana naye libela po akomi na esika nango mobali yango ifo asalela nano big long yango ezali kisi okozwa pakoli sexe na yo ntongo pokwa chaque jour po ezala big long ezali ke sexe ekozwa taille en volume na en longueur po ke ntango yo kokota epa mama eza lokola okoti na internet okoma kasi na big okokoma mais okose après kokoma ezaka signature mwasi nde akotia signature akosela yango na motema ekoloba mwasi akoloba en tout cas bazwa balukaka balukaka mibali nga na zimo nakutani nango vraimen oyo nde ya ngai ya motema na ngai mona mwasi abandi kobimisa maloba eske mwasi asi abimiselo maloba mwasi azaka kimia hypocrite ata en tout cas Gaspard aleki musika mobali nini oyo asuka na katikati kuta komaka na esika nango donc makambo alobaka te akoloba yango te po ayebiki eza mabe me ntango yo kosalela langue big mwasi akobimisa yango batango okote na motema eobima na monoko sikoyo mpona utilisation ya langue big na assassin wana ezodépendre selon babouteille wana donc okoki osalela osaleli moko lelo soki esili semaine prochaine obakisi ou bien eza ka boîte moko tokosaleli eza pour eza ka big longue te eza toza na bamassage différent pomade toza na allonge toza na nani na bivimbavimba toza na massage ebele toza na carotte papa yo oza mobali explike nano mpo makambo ya développement mosusu tobengaka yango développement de sexe masculin papa yo moko poza bénéficier nango ngai nazali kososolisa bino boye madame la journaliste toyoki pomade ezali nde assassin eza nde mpo na bamama eza ntina moko te mpo na biso bapapa naza na ntina te ke navibisa nsima na nga mpe na tolo na ngai eya monene wana ezali bonzenga nzambe asala mpo na mwasi azala bongo ata soki bapomade nyonso oza nango wana ezali nde mpo na bamama ntango asali bongo soki na ye kitoko abongisi nsima na ye tolo na ye eza bien tala forme ekopesa mwasi moyen akende bisika mosusu eza te mpo mwasi na ngai aza na tolo mwasi na ngai aza na nsima amibatelaka kitoko apakolaka mafuta ya beauté des anges aza na ye calme nga moko nde naponaki nazosepela na ye mais sikoyo likambo oyo mama ayi koloba mpo na big long ezali likambo uniquement mpo na bapapa mpo bapapa nde bakomaka sur le cahier avec les bic et les bic c'est la verge de l'homme cahier eza internet ya chéri ntango sikoyo yo ozali koutilize kisi oyo babengi big long ou bien sorte de massage toute sorte de massage oyo ezwami mpo tozali na yango à peu près 5 sorte na kati ya elbo femme soki osaleli oyo omoni osepeli te mbala mosusu okoshituka na modele mosusu ezali kodépendre na nzoto ya moto mpo bato mosusu okomona boyi moto mosusu aye aza na taille na ye nga na taille attaque 18 namoni attaque ekoki kozala kaka malamu mais ça dépend sikoyo chéri na ye azoyoka mpenza ke azokoma na rond-point ya victoire te esengeli ye abakisa moins quelques kilomètres pour atteindre rond-point victoire donc c'est quelques mètres ou des kilomètres, on peut les résumer maintenant en quelques centimètres. Okay. Il avait 18, il peut même atteindre 20 ou bien 25 selon le désir de sa femme. Au moins déjà. Mais produit oyo bomoni maman lakisi et kosunga mobali pour akoka pour ajouter quelques centimètres pour satisfaire maman. C'est qu'on a kosunga on est ça pour un moment où toi etikali pour
kochange te ekokita te garde kaka mesure wana malgré tokotika kosalela profit ekogarde mesure wana ekozalaka bongo okosepela otikali bongo lokola nzambe akeli yo boye okoki ozali kaka molai na yo omoni soki par exemple ke Herbo Pharma ntango akoki kobimisa nayebi te mama na po ye alalaka na barecherche te soki mbala mosusu akokozwa kodécouvrir banzete mosusu nzete oyo soki batia yango ata na kati ya potopoto mutu azalaki mokuse ale akomi molai okotikalaka bongo mais lokola nani tozwi yango te moyen tokoma bisika wana nani eza te mais kote ya sexe ya mobali toza na baplaire ngai moko naza médecin nazoyamba bato ntango toyambaka mutu totalaka nanu mutu nzoto na ye ya bomobali ndenge ezali totali c'est combien de centimètres sikoyo tobandi kokalcule déjà ke lokola aza na nini boye soki topesi ye autant de cul akoki koatteindre telle dimension telle longueur omoni moto ake mpe aye alobi docteur merci lokola avant-hier nayambi mwana moko aza déjà na 14 ans mais nayebisi yo mwana wana moto akoki koyebisa yo ke aza na sexe te bayaki na mama na ye mais aza mwana mobali kamwe eloko moke mokuse boye etikali kaka lokola na kobianga yango ke ekoki kozala esubeli donc wana on ne peut pas parler de sexe omoni donc tala nano na lolenge wana mais mwana aza en bonne santé aza monene aza molai tala nano niveau ya makambo omoni déjà ke moto ya boye esengeli kosungani parce que motema na ye eza lokola motema ya mobali nyonso akoki mpe kosepela ke asepelisa mwasi ye mpe mwasi asepelisa ye parce que eza désir oyo tokuti na mokili bomoni ke na ebandeli na jardin d'Eden ntango mobali atali soso lecoq na la poule bazosala bolingo na bango me ngai naza na oyo akosala na nga bolingo te amoni ntaba kuna bouke na chèvre bazosala bolingo na bango comment est-ce que moi je suis comme ça esalaki mutu passe nde nzambe alobaki ke il n'est pas bon que l'homme soit seul il faut que je lui fasse une aide semblable kasi sikoyo yo mobali sikoyo ozali te semblable na mwasi na yo ozokomisa ye te na bisika wana bakomi semblable mobali na faiblesse sexuelle mwasi mpe na frigidité bakomi semblable na sexuelle na kati oyo maloba na docteur nazalaki te mais nayoki yo ndenge outi koloba mais bandeko bapose biso baquestion mosusu neti mama outi oloba likambo ya assassin wana bandeko bibasi bauti babisika misusu bazwisi bakisi wana mais eza na baconséquence grave omona mosusu mwana mwasi nzoto ekomi soki ndenge nini ekomi ke soki abeli azongi na tai na ye initiale oyo azalaki nango liboso par rapport ya bakisi oyo azwaki oyo ya bino assassin mama Laurence ya Herbo Pharma eza na baconséquence te ke soki mwasi ameli yango ke lobi à la longue parce que bango mpe baza batraduire yango na bino mais toyebi ke esaleli ezali mwa différente ozomona mais oyo ya bino eza na baconséquence te ke à la longue ekopesa problème complication mpo na mwana mwasi bamisusu mpe tozomona ke apres koutilize bakisi bazokoma lokola mabanga lokola bapierre nsima na bango ekomi lokola mabanga komi makasi moyeki bomwasi na ye dende susu eza te akomi lokola mobali ezoyeba te o mwelo to eloko nini yango ekomi soki libanga te oyo ezali pomade akopakolaka na fese oyo esalaka conséquence eza kokotisa na masoko okotisi na nsima na nus wana obeti conséquence ya komela ezalaka te so moto abiso mela opimisa nsima akosi yo okotisa na nus masoko ya monene akotiseli yo bombe retarde oyo eza mafuta simple juste ya lisage externe ezaka mpona poso ya masoko na ya mabele esili ofimisaka wana ntango mpe ozopakola ozomona mpe ezovimba memema na ya mibali mais soki evimbi eza na conséquence te conséquence eza te olingi docteur ye moko oloko aza mobali ameka koexplike biso lezela napesa micro wana mama mpe aza na malobi nalobi bo oyo ya mibali nyonso baza na faiblesse sexuelle
mibali nyonso bazozanga érection na ndako mibali nyonso baza na taille ya mikuse ya epuis na volume moke nabengisi bango baya badeveloppe sexe masculin parce que na développement na pomade onga naza na pomade naza na pomade moderne oyo eza pomade ya pomade neti ya pomade neti mafuta oyo ya suki ambe oyo ya basi ya mibali mpe ya pomade ezali sikoyo na pomade traditionnelle omoni vraiment ke eza nzete ya kopakola na sexe mpo evimba ya molai eza na intérêt makasi mpo ntango ozopakola yango ozoya molai monene mpe okomi vigoureux parce que bozopetisa bafaiblesse sexuelle mpona konéglige kolesa sexe wana kokisi oyo ezolesa sexe aza na bilei na ye à part et en plus sexe oyo ozolesa yango te pomade oyo na ya massage ozolesa yango te abando betelo éjaculation précoce ya 1 seconde oyo olali na mwasi ozo éjaculer dans 1 seconde osomona yango wapi ebele baéjaculaka dans 1 seconde akiti osepeli te mpe osepelisi molonga pomade wana mpe donc ezali na rôle ya kosala ke bao bazali na problème éjaculation précoce wana esila mpe bango oui parce que ezopesa makasi ya gravité mpo soki okubisi sexe ekomi lokola nzete ezorespire te basi baokima yo là c'est vrai oteya koyesa yango makasi ekubasala non mwasi nini akolinga yango eloko ezala monene molai me evibraka erespiraka nde bolamu ya mobali yango nde ya biso pomade ezosala bongo ekoya monene ekoya molai ekovimba mais ekopesa yo respirant so akoti oyoka vraiment ke ezorespire eza mpe na conséquence te conséquence moko te eza bilei ya sexe eza bilei ya sexe apres kopakola yango apres makwanza ememi papa d'abord okozwa conséquence ndenge nini yango eza usage externe ozopakolaka sexe epui éliminer éjaculation précoce so ozalaka mo sexe lokola libende ekomi lokola ya moto ekomi korespire ebele kutu bayakanga mwasi basi bakimaka ngai me na molai monene bakimaka libende wana béton de fer po olingi otobola moto mabumu on dirait déjà Sinel comme il tourne vis ola mais maman sikoyo mpona wana motu fo ya d'abord aleki na Herbo Pharma oconsulte tosala consultation okopakola soki omoni boîte moko esili otali évolution omoni ke nabakisi moke fona bakisasi ocontinue oye kozwa boîte mosusu opakoli si ntango okomona ke wi ngai nalingi bassin na ngai etikala boye osuki wana normalement siko mpona bino mo bato osaleli yango kosalela yango po ezimba vraiment combien de temps combien de boîte ça dépend ya nzoto ya motu yo oza na monene ne ye aza na ya ye ngai naza na yanga okovimba na mbala moko te yo kovimba na ndenge ne ye mpa koya na ndenge yo kovimba na misato ya kovimba na 4 ya kovimba na moko parce que soki oza dia na ndambo tobakisi ti mais soki eza te ti okoma na niveau ya boyeboye ti ozopakolaka mpona bato wana oyo baza na bango nango te otolinga baplasma wana akopakola jusqu'à ce ki akomona résultat kitoko ok ndenge balobi ke jusqu'à ce ke bakomona résultat kitoko nazongi tuna ngambo ya papa mpo mpe na tuna ye papa mpo na mibali oyo bapakolaka d'abord contenu ya kisi wana eza poussière eza crème to eza huile et puis ça va prendre combien de temps pour que pénis bien nzoto ya papa mobali na ye wana ekoma vraiment na mesure vraiment esengeli zela ye aza mobali akorépondre puis tokozongela mbaki te pomade ya kodéveloppe sexe eza na intérêt parce que soki obandako kosala érection te okozwa érection mécanisme osomona érection mécanisme omoni bamosusu bazalaka na érection te aza posa mama
elombe aboyi na ye kote ti tosali kisi oyo tobengaka champ du coq po ntango ya 4h 5h soso azolela elombe mpe alela ntango ezopakola epomade oyo réveil ya soso nde réveil mpe ya elombe omoni ntango sikoyo ezokende de meme wana ifo opakola na nini massage mpona nzoto ya monene molai epui ezala na makasi epui ezala na érection mécanisme yango wana napesi mwana mobali mama question na yo toyoki yango mobali nzoto na ye ezali ya mobali okozwa massage wana oappliquer sur votre sexe ozeli quelques minutes même 5 minutes nsima nango obandi komase ozali komase oza komase nzoto wana ozali komase partout yango tolingi toyeba massage wana ekosalama na ndenge neti moto azokarese to net moto azokarese ozo comprendre ezali kaka ndenge tosalaka ke mafuta ekota kati na nzoto na biso nzoto eya sembese nde ndenge yo kobanda kokarese eza teke okobanda non surtout massage naturel soki osali bongo okoki kozoka omoni oyo naturel soki osali obandi koforce ke omona kaka resultat ka mokolo moko okoki kozoka mpe obaye nini wana waye mpe osepelisa mama eza te oyoka bilenga massage wana eza te ozosala massage légère mais ekoki kosalama bongo mais omoni quand même ke papa azalaka na alingaka mwa bunkutu moke ezala parce que papa alingaka ke ase présenter pa mama ke il est le plus fort omoni asala ngona sekuku mais aya kosurprendre mama aya kumeli ye boye chéri osalaki boye te nango alors kasi mama Laurence nde nani yo mama Laurence akwa erbo farma ozo comprendre parce que toyebi bokoko eza na mwa bikilakila nango mpe na oyo nyonso touti kolobela totali mopanza bamama totali mpe mopanza bapapa estce eza na bikilakila te oyo bokoko mpe ezopekisa nzete aboyi lokolo opakoli kosimba oyo te kasa aboyi lokolo opakoli olia oyo te estce mwa bacondition mpo na ngai na expérience naza nango na mosala ya kobikisa bato kati na Herbo Pharma bikilakila il faut seulement éviter des maladies vénériennes. Voilà. Au moins parce que notre sexe ezali pardon bikilakila ezali komela masanga te pendant le traitement. Le traitement. Komela ba mafuta nzoi te. Kosala mafuta nzoi te. Pendant le traitement komela pekisi ya mundele te pendant ya traitement. Hein? Boma mama ndeni bakiso bayotekateka banzela wana wa biloko wana so omeli yango okosala te ezala bastimela na kati eza bien te na mama lobi bien ke tozosala alors na traitement wana ayokomela masanga te ayokosala miel te traitement yango mpona bapapa eza pendant combien de temps c'est yango te pendant eza 2 semaines akomona na ye changement sikoyo nde nazinga nabakisa boye ebele même soki oza ya kodevelope sexe tosala mpe examen spermogramme mpo toyeba to nini ya sperme oza nango parce que bamaki oyo ezalaka lokola batetare wana il faut ezala ebele na kati ya elombe pourquoi yango nde eswaka so eswiyo nde epesi yo érection mais quantité ya spermatozoïde eza te oza na 20% moins de 50% maki ekufa oyo esaka elombe monene mais ntango mwasi azoyamba elombe ya monene mais soki biso basi ntango mobali azo éjacule toyokaka mpe elengi sasa asali seke akiti sasa akiti azalaki likolo asali nini mais sikoyo mai mobali abandi akitaka te abimi mobimba aéjacule te yo kosepela na mobali wana seki mobali wana aza na sperme te toza na kisi ya sperme oyo ebakisaka sperme ekoma fois 10 ezonga à 100%. Kisi pe ezali. Kisi ezali ya kobakisa spermatozoïde. Mais kasi nga naza docteur sexologue encore. Il y a banzoto maladie nyonso même les sexualités. Je suis là pour vous.
mais soki ozangi spermatozoïde mais ozangi vie comment tu vas procréer kosala rapport sa mbuma il faut bobotisa mbuma eza mwana oyo azali ange consolateur ya libala na bino mais yo osali rapport trop mwana azoya te est ce que oza console na ndako mais nalobi pardon bakisi wana ezopesa bato est ce que bana mabotama mpe bazalaka normal omona mwana bimi boye soki après 2 mois akufi na ye soki mpe mwana yango mpe bimi soki kizingi parce que papa azalaki nango te basuperbe na ye ndenge mataka soki ya kokufa protéine te sikoyo estce mwana wana vraiment kobima mwana normal papa répondait merci mingi papa journaliste na mutuna otuni mwana akoki kobima kizengi ata ndenge nini wana bozoloba soki azali mwana invoqué mais oyo ndenge na Herbo Pharma tozoloba médecine tradie moderne tozali nde kotala par exemple ke mutu oyo mataka ekufini mingi ebumaka olandaki na émission ya moi mingi ebumaka mataka ya bapapa ezali ba infection ekoki kozala varicocele ozomona obotaka lisusu c'est que microbe ekei kosala kiste kati na testicule na yo ekomi sikoyo koliaka ntina donc batesticule oyo ebotaka spermatozoïde wana ntango efandi wana omoni ata lisangu soki banyama bakoti babandaka koliaka motema nde ntango sikoyo ntango toliaka biloko nyonso toliaka awa biloko mosusu esungaka motu mpo mataka wana ebima me yango ezali mitema bomobimba ya mutu me nanu amonani te ntango microbe ezoya ezomona deja ezolia biloko wana mpo ezala na bonne santé nde yango ezokomisa deja ke mobali azanga kobotisa mwasi abima lokola mobali ekomba me ntango biso oye epa na biso tokotraite nano bainfection wana soki ezali varicocele totraite yango nsima na yango nde toye kokota sikoyo na kisi oyo babiangi hostel oyo mama alobi wana oyo ebotisaka mataka ozwi epesi yo quantité ebele ya sperme epesi na quantité ebele ya spermatozoïde spermatozoïde wana eza spermatozoïde ya pamba te ezali na nguya ya kokima mbangu kokende kokutana na liki ya mama mpo kete mama azwa mwana eza kisi wana ezobakisa vitesse kisi wana alemba te tobakisa na elemba te mpo sperme ezala na vitesse sperme wana parceke batetare bazalaka na mitu baza na kingo baza na mikila soki bakufi bapesi yo bakombo oyo azospermie oligospermie astenospermie ntongo ebele wana okoya biso tosali examen ya spermogramme ata oza na baexamen basala yo aye yaka nango tokopesa yo traitement après contrôle omoni ke spermatozoïde emati quantité volume vitesse na mobilité emati à 100%. nayebi ke même bamama baza na difficulté mingi na niveau ya canal vaginal na bango mpe na baniveau ya gynécologique na batrompe col tout ça tokokota yango maske moto akokota yango mingi mpe mpo nalobi mingi naza na mama tete moko ya ONG Herbo Pharma nakongo kobima shiste nalobanga moko ye aza na maloba ye wana alors mama tete oyo mpe complété oyebisa biso bamaminga dini esedévelopaka na kati ya mwasi ndenge mama Laurence auti koévoke awa ocomplété ocommenter par rapport à bapropos na ye. Oui mama journaliste tomoni bamama mosusu azokoka kosatisfaire mobali na ye te neti mama abeli hémorroïde hémorroïde wana epesi ye mokongo pasi hémorroïde wana aza na baconstipation azosala bagaz pambapamba soki ozosala bagaz pambapamba esisaka na désir sexuel mama akozala na posa ya kosala rapport sexuel te akozala frigide donc bomoto bomwasi na ye akoyoka mpenza papa te okomona papa ye aprovoke te nalingi na nga te nalingi na nga te mais mpo posa wana eza te mais soki ozobela hémorroïde oyo ekomisi yo na frigidité toza na produit oyo ya Herbo Pharma tokotraite hémorroïde tosali consultation totraite hémorroïde topesi yo mpe kisi oyo tolobi ke ekosilisa frigidité na yo wana okomi na désir sexuel maladi mosusu mama kozala na myome eza na myome mosusu esenyaka kaka mai lokola mai ya madeso du 1er au 30 vagine ezokauka te
bongo yo moto ndenge wana kosala rapport sexuel ndenge moyo osala eza te soki papa koti azonange kaka na kati ya fleuve akoka kosala rapport bien te eloko wana ezosala dégoût na papa eza mabe soki omoni oza na myome oyo ezosekrete ndenge wana mona biso na Herbo Pharma tokotraite myome tokopesa yo na ovile na biso tolobi ovile virginique okolata na se na yo ekokausa mpe okozonga mwasi kitoko papa akosala rapport nayo akosepela ata bana basi oyo baza na difficulté ya komona règle na bango soki oza na problème ya barègle tanto omoni sanza oyo omoni sanza mosusu omoni te balobi hormone eza moke tokopesa traitement ya bahormone oyo toza na yango ya Herbo Pharma eza naturel ekozongisa bacycle na yo normal se eza nde kiste nde esalaki ke obanda komona barègle te trouble cycle na yo okozwa pe traitement ya kiste ozongi normal et puis maman tete pardon ozokende malema ozokende rapide trop bato bali bayeba bamingi bazobanga neti bamyome mosusu balekaki na Herbo Pharma namonaki na reception bafoto botiaki bama moko mibale bazalaki na bamyome ya ba 26 kilos je me suis dit maintenant neti bakaya bamama wana moto aza na ndako me azobanga kaka basala lipaso te mpo na bino bakisi na bino wana bosalaka moto lipaso to mama na soki kaka bakisi bokopesa yango moko bamyome wana ti ndenge akokoma kimia mpe myome yango ebimaka na nzela nini voilà oui en tout cas soki oza na moto aza na bamyome ndenge wana produit na biso ezodissoudre ezonika yango ekobima na voix basse pendant les règles ozomona bakayukayu ozoyoka pe neti mitema neti bafoi bamosusu neti placenta ezobima na voix basse mosusu kosuba ebele okomonaka bamasi wana ezokende na kodimine ti etikali esili complètement nyama esili vine mobimba tozongisio na échographie balobi eloko eza te soki ese ekomi moke bongo soki ekutani ke papa aza na ye na problème te ntango etirisi etikali vide ekomi na ntango ya ovulation nde na file mbala moko ntango mwana akokota sikoyo na itirisi akeye kofanda mpo myome asepelaka kofanda na mbetu ya mwana sika mwana azalaka ntango sikoyo fetisa ye mwana akomi koagrandir donc okomona étouffe tu misisa nyonso mike etikalaki wana directement myome ekei libela mama Laurence tolingi mpe toyeba nanu mpo balobaka moto soki aleki na intervention chirurgicale soki aleki myome basali soki asangani na mobali te to aboti te myome wana ezongaka sikoyo na batraitement na bino estce mpe moto soki bosoigne ye myome wana ebimi estce akutani mpe na mobali te aboti te estce na batraitement na bino ezongaka to ezonga te mpo ya biso tozoderacine eza lokola passeparom tolongoli na misisa nyonso toloni na nini na nguba wana esili histoire esili parceke soki otiki pamba ekobota yango mona bamama baza na bamiyome ya mike avandi nango alobi kapa alobi miyome ya nango ya mike esa eloko te mais ozosala bafausse couche mpe balobi ke na nini na ndenge ya mondele ndenge bazosoigne biso na kimondele bayebisi biso balobi ke mwasi soki aza na myome ke akomi na ba 40 ans c'est facile ke azwa mpe zemi na myome wana ti akende kobota estce mpo na bino mpe bozondima likambo wana ke mwasi soki aza na myome akokombine myome na mwana na kati ya tolingaka te mpo soki myome eza na poa koleka mwana akosala avortement involontaire ye aza mposa abota mais myome ebuskile mwana abimi myome etikali yango tolingana kobundisa myome mpo mwana azwa siège na ye libre asala 9 mois abotama na ye mobimba ebele basala bafausse couche bapremature kaka nabotaka na ngai soki nde obotaka bana ozobota mwana na 6 mois obote mwana na 8 mois obote mwana na 7 mois mpo na myome bamosusu bazala na maladi moko babenga kunde ye soki atikaka mwana aboti mwana kufu aboti mwana kufi abote mpe mobimba mpe akovanda na ye te eza maladi ezalaka na libumu maladi oyo babengi balobi ke ver de femme maladi wana ver de femme eza maladi kasi nde kunde yango wana kunde babengaka misela okofanda na mwana te yo obotaka na yo me ekundaka okundaka eza maladi eza na mabumu ya bamama toswanyaka yango parceke bamama ebele
baza na posaka mama nini akolinga te ke amelisa mwana avanda na bana aza te toza na susi wana tobengi bamama nyonso bana problème wana baya bazwa solution na bango kokende 4 chemin te oyo akokende kozikisa nao mike eza oyebi biso tobenga maman Laurence ceux qui m'appelle derrière le temps opesa biso directement adresse maman tete pesa biso adresse comment tokoki contacter Pebino parce que RDG l'équipe photozonga pesa biso déjà adresse adresse na biso toza na debonome référence ezalaka église ya Shekina soki outi côté ya limete lemba ale oleki okomi kaka oleki soti moto okomi na Shekina okiti okomona Herbo Pharma toza na boulevard avocat sama ya njili